tolobaki teme na biso ezali ete bisika misato bisika ya mbotama ya bapapa misato nyonso lelo eyebani nsima na biso ndako bozali komona wana esika carte d'afrique emonana awa na kati ya mboka nkamba na periode ya 5 mois esika yango nde papa diangenda kuntima joseph abotamaki bozali kolanda revra kalonzo katalai oyo azalaki moko témoin oculaire na tango carte d'afrique oyo emonanaki revra tozali kokende na suka.